Vous comprenez level, hein? So abe atya date moko ata na Zénith de Paris, spectacle ya live, ebele baolela. Boyebi mpo niveau billetterie, babacook, les gens adorables bakosomba billet mobondo. Donc bakofongola mpena boye. Mame soki tozali musicien, batiaki abeta U Arena, anga akomaka Fally na ye, mpo babacook banga batondisa U Arena. Nayebisa bino, aventure te. 40 000 personnes mpena na Europe mpena boye, billetterie efongwami, mais bango baosentir ke billet ezotekama. Yango mame fo tiaka Adidas Arena, mwa 10 000 ya bacook mo baye wana kaka mpona korendre mwa hommage, mwa elo mwa ya kitoko, mwa teke ebouge esa mwa kitoko. Nene ya yo, lelo okomisa babacook na page na okoya komankaka sila barespect mpona babana wana ya baimpoli. Va d'abord régler tes comptes avec Madilove Noela Madinga. Ozwa mbongo ya bato ebele, tu dois d'abord payer. Tu as d'abord tes problèmes à toi, ma chérie, hein, ma sœur. Parce que yo wana na demer ekomi kitakita. Bellevie osala nini wana? Eza mbongo ya bato. Demer mpe akotela mpe Noela, ayebi makambo na ye, affinité na bango mpe nde bazala ya mano. Botika opakolaka vérité maquillage. Moto soki oza moyibi, oza moyibi, oyibi, oyibi. Appelez le chat par son nom. Dia kozwa eloko ya motu sans permission ya motu, c'est du vol. Koyela biso lelo te ke ma grande sœur Noela Madinga, baconseil opesaka biso nyonso toyebi. Ofinga mano, ofinga mia mpo na mbongo na ye moko, me oluki oclashe na motu. Babiloko osali lelo, faka obanda osala yango bien avant. Parce que okende kuna, yebisala patron na Belvi mpe akotisaka lar na YouTube na ye ti akateli oyo ata mwa 20 000 moko na kila patron na ye apia oavance na mbongo ya bato ya manoti. Bongi osalela sentiment. Parce que bino na bino bato ya este kuna, mbutu mbutu, demain apa alati oyo lokola lipata na kembo. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa, restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant. Basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise, kobunga te, kotatabana te. Adresse eza se moko, restaurant La Cédoise. La Cédoise, bozotuna nga eza wapi, tonton, eza wapi mpona kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme, ya kitoko, La Cédoise eza wana na Limete, 7e rue Résidentielle. Yoka adresse, yo moto okolinga kobunga. Limete, 7e rue Résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Cédoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi La Cédoise, la patronne, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant baséjour na yo, kohésite te, yaka na restaurant La Cédoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti musapi ekatana, neti musapi ekatana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc je répète l'adresse: Limete, 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché Avenue, ezaka na nsima Kin Marché Venus. Donc soki okomi kaka na Limete, 7e rue résidentielle, otuni ka avenue Venus numéro 30, omona restaurant La Suédoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio. Place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux, mangez bio, 100% cuisine congolaise, mangez bio chez La Suédoise. Bisous, bisous. Nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, lesi na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpona bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martin azo illustrer nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout oza. Baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. So oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, okei soit tobengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète: +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit tobengi bango so na numéro oyo na répété: +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Roni Events baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makiemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini? Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nani? Moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zala, 1 minute. Biso tozomona bato aza telefone. Biso baekoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5, entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akiemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na Poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde yakolekisa baperruque wana. Bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair. Bagamme différent eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Merci à tous les internautes, chers amis, messieurs et dames. Bonsoir, bonjour. En tout cas, bienvenue encore une fois de plus sur Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence, votre chaîne d'actualité, votre chaîne qui vous apporte la bonne humeur, la joie, la gaieté. En tout cas, continuez de nous faire confiance, continuez de vous abonner, continuez de liker, continuez de commenter, continuez de partager, continuez de faire beaucoup, beaucoup, beaucoup de maximum, hein, de partage. Et ça, grand bien. Et ça, bien, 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 kitoko. Grande notre joie de vous retrouver encore une fois de plus très nombreux devant poste téléviseur. Babi TV moko bato ebele, Exemple Télévision. Boyaka mpenza mobondo, surtout les abakouk. Quand il s'agit de votre tonton, en tout cas, botiaka toujours pression. Ça là vraiment bien. Aujourd'hui, nous allons parler de beaucoup de choses encore une fois de plus, comme d'habitude. Boyebi ke nga nalembaka bino te, bino pe bolembaka nga te, parce que ce métier noble, ce travail que nous faisons pour vous, c'est juste un travail oyo. Eza juste un travail de qualité. Oyo toyelaka bino toujours ba information est sûre, bien traitée, bien diffusée. En tout cas, continuez de nous faire confiance, continuez de partager nos vidéos, continuez de liker, continuez de commenter. Cela nous fera énormément du bien. Merci à Mozart qui est derrière la caméra. Jusque-là, Martinez a bien. Je dois aller lui rendre visite même lelo. Notre réalisateur, même Mozart aza na biso parce que sa maman, Tania Mabedi, elle séjourne actuellement en Chine. Bon séjour na yo. Kowa Kowa na biso, Nathalie Kowa congolaise na biso, Tania Mabedi, Neymar, Dizamboka. Bisous à toi. Et coucou également comme ça à tous mes partenaires officiels, hein. Merci à Papa Paul Fekipo, Motema Maman Nathalie Fekipo, FBT Misala. Et je dirais encore un grand merci à Yannick Chamba Goton, Boss Amboka. De comme toi nakomona te, oza yo moko, otikala mpe yo moko jusqu'à privé, jusqu'à l'éternité, mon boss, mon patron, merci beaucoup pour tout. Bolamu eleki ebele. En tout cas, merci encore une fois de plus à celle que j'appelle Madame Rokia Kamara. Ayebisi nga Barezi, ngakuta totindi nga lien te, je regarde et je regarde encore les émissions, je mets aussi des commentaires. En tout cas, God bless you, God protect you, que Dieu te bénisse, Madame Rokia Kamara, la petite sœur propre ya mère boss Alima Kamara, ma maman chérie, merci beaucoup. Nayebisa bino kokaba eza éducation, parce que famille Kamara bazalaka très bien éduqué. Okutana Madame Alima Kamara, oseki ti awa ndenge na bapériode ya bafete boye. Je sais que ya kitoko eza mama Keti ya Ekila depuis les États-Unis. Coucou à toi, coucou également comme ça à Malik Arafat, vie nanga kala, mais oza kaka Jérusalem la merveille, mwana mami ya motema, partenaire. Merci à Yawili Claude Jaman à Londres, mon papa Pépé de Warrior, Yawili Moucheni l'unique, le véritable code mondial, Yaya de Yaya. Et merci encore une fois de plus na Shekina Vumbi, kitoko pe tai, kitoko pe dola. Na biso bino boyebisa Shekina ti akobenga te, akoyokana te, akozwa phone te. Bato tu botalanga, boyebi Shekina, bokende kuna boyebisa azwa phone. Et coucou également à Gaël Fundomena de très longue date ya motema, ozalaka awa. Et bisous également à Maman Igueto Kamazi depuis Montréal, Gilles Mwana Mputu depuis Montréal, mon papouche, boza mpenza ya kosepela. Alors aujourd'hui tobeta mwa masolo. Lobi bomonaki analyse na ngai nasalaki. Il y a quelques commentaires, on a quelques appels, bah, monsieur tonton, bobeta Karine Kara et tout. Bah, à la base, Karine déjà nde nalobaki, c'est ma sœur. Towana biso na problème te. Bomonaki analyse na ngai wana, eza kuta analyse te, ezalaki nde point de vue, tu vois. Eza babilo mosusu eleka na réseaux sociaux, eza te moto asali analyse, apesi kaka point de vue na ye vite fait et puis aleki nzela, tu vois, parce que kaka bino bato wana boloba bobeta Kara, ce sont le même personne. Namoni bacommentaire mosusu pa Tendresse osali bien, mpo ebele baobanga koloba, mais on comprend pas les fanatiques. Les fanatiques bozala bato moko ya deux poids deux mesures. Aboye kaka bino même personne wana bocommenter kuna faki boye, awa boye, donc c'est toujours, c'est très compliqué. Alors bien na biso mpe, vu que tosalaka makambo mpona bino, oui, c'est vrai, certes, mais eza makambo mosusu tosalaka mpe mpona bino te. Oh, bino makambo nyonso kaka faut kolanda. Non, mais nayebi ke ebele bazalaki wana, baza mpe bainfiltré oyo baza bacook te, oyo bayeka kokota kaka mpo batiaka commentaire mpo bamisepelisa en fait, parce que toyebi comment est-ce que le vrai Zabakouk se comporte. Bao baka na numéro nanga, bayelanga pene na privé: tonton, c'est comme ça. Non, Karine ezalaki kaka juste moi point de vue vite fait par rapport à oyo elobamaki et tout, esalaki mpenza bien te. Donc voilà, c'était un peu ça et puis ça passe, hein. Ça passe, ça passe, la vie continue, parce que jusque là défi ezalaka ya relevé, ezalaka mama 50K, mais actuellement, je vous dis, s'il a déjà comme na score il y a 70K na StreamYard, na kati ya streaming akomi déjà na 70K. Oyo elonga te, babakoki eske bokomi betela maboko te place boza. Une chose qui n'a jamais été depuis ce qu'il en combien jusqu'à nos jours, et il y a une femme oyo abimisi mutu na ye, une tête haute, asali biso eloko ya boye, est ce que aomérite baacclamation te? Est ce que aomérite baapplaudissement te? Est ce que aomérite bafleur te? S'il faut rendre hommage de son vivant, na 26 ans de carrière, na 5 ans ya SB, a récolté oyo apenaki star, akotisi likonda, aolia lar na ye. Allez-y comprendre. Oyo ebele mpe baa na ba plus de 26 ans, plus de 30 ans de carrière, oyo bakokosa makambo osila asali te, parce que baa nao na communauté te, parce que bande de beaucoup de comédiens hypocrites oyo baomonaka moninga akosala bien, biso mpe totya ye poids po lobi. Y en a peu déjà à la base. Bon, nasalaki video nanga moko na tie na TikTok, bamosusu bayebisaka: tonton, ata bafélicité na bango mams te. Biso bakoki toza wana déjà à la base, les anges adorables baza, babiso mpe toza na biso. Et puis voilà, ane kuna tante bo, parce que devoir kaka nde apesaki bino, parce que nyonso, toutes les bandes de keto, bofutaki ba 5 dollars, 5 dollars, bokotaki mpo boya kotala nini akoya koloba. Tala star, devoir apesi bino ya makasi, parce que YouTube ezango motu nyonso okokota na Gmail elakisa te, mais que kuna so bosali bafaux compte na bagmail na bino, bafaux compte ezali na kati, boya kotala sikoyo star na bino afanisi bino na bapale, bino tu bokoti streaming, streaming, toki otala star na biso, qu'est-ce qu'elle va parler, elle va dire quoi de nouveau? Borespecte Sila, aza image ya mboka, aza icône ya mboka, aza drapeau ya mboka. Mpo nde torespectaka baFally, baFerre, baHéritier, baWerrason, baKoffi Olomide, baReddy Amisi, baKarmapa, tous ces artistes musiciens, même la gospel, bamama Lor Mbongo, bapapa Mike Kalambai, baMoïse Mbiye, bapapa Denis Ngonde, bafrère Patrice. Parmi toutes ces richesses, toutes les richesses ya mboka, Sila en fait partie. Aolongola soni na ngambo ya bacomédien. Nayebi mpe tata musicien moko soki akosala mpe streaming ba, à part peut-être faire rigola, namona baFally, oui, les autres babamusicien mosusu kaka peut-être ya mike mike oyo baoya sika, batie libaya, baolambela yango ti baolambela yango mpenza, oyo kaka mpe nalamba lia. Bo respecter ye. So bo respecter ye te, la personne de Sila Bisalu elle-même, respectons même ses œuvres. Car makambo osala eza en cachette te. Eza makambo ezomonana à l'œil nu. Oyo balobaka balingaka na miso ya motaka. Eh, na miso mpenza ya motaka. Vous comprenez? Respectons cette femme. Ah bah, ça que star face à toute une équipe. Faut star azala ba manager, azala bato ba coacher. Raison pour laquelle bomona Sila azo vendre image na ye autrement. Tonton Yann napesi ye mbote. Manager qui a donc ba héros dans l'ombre bato ba travaillera au four et au moulin. Azali a travaillé très dur pour na vendre toujours artiste na ye. Pour na kotiaka toujours beaucoup de valeur epai ya artiste na ye. Vous comprenez? Mais ebele lelo bozala ba manager te. Bato bagera bino te kilikili. Bato ebele bolela tonton bongo anniversaire ya 5 ans. Toyesi bino toza na deux fêtes. Parce que opération Tombola Star na oyo ezo continuer. Yo moto okoti naino $1 na yo te mpona kotombola SB. Parce que Sila Bisalu akozwa cadeau na ye na février. Parce que anniversaire il y a 5 ans, normalement ekokaki na novembre, jour bafongolaki chaîne. Mais fête na biso ya 5 ans, oyo oza na salle moko ya classe, kala te bakopesa ba détails nyonso ya billetterie ndenge eza ouvert mpona kosomba billet na bino. Eza mpenza lokola soirée de gala, bolati kitoko, bolia, bomela, botala spectacle, bomona live makambo tout kitoko, bofete ensemble, tokabola gâteau, tomela champagne. Eza na mois de février. Mais le 29 décembre oyo 2024, toza na match de loisir na mwa lokwanga mpe na kobeta ye mpo sb na mwa mpe mibali baza ebele te, nga mpe fona kota terrain. Match de loisir, bamembre ya SB contre groupe ya Fait de l'amour ya président Duce. Juste après wana babongisi mwa dîner moko eza après match, tokokende biso nyonso direction na salle place tozala, tolie, tofete, séance photo. SB akosala na bato nyonso bakozala sur place, ekoleka kitoko. Wana eza lokola neti kaka avant goût ya fête. Bakoki bo retenir, hein? Hein, bokanga mpenza. Vous comprenez? Et par là après nde sikoyo 5 ans na biso oyo ezala na soirée de gala, oyo biso nyonso tokozala na mois de bato ya poto ya Europe bofete na mams le 8 mars. Yango baoloba na soirée liputa, bosomba deja babillet na bino kuna, deja banzi otekama, bozala kuna bofete na mams en live. Et non seulement ça, mpona bato ya poto badate mpe eza ebele ya baspectacle oyo bomona mpena mobange ya bato nyonso. Bon séjour na Sila Bisalu na kati ya Liège na Belgique wana. Et puis Michou Mbembele ye mpe aza na Paris, aza na Europe, bon séjour na ye. Vous comprenez? Bo sentir level, hein? Hey, bo sentir siko classe, bo sentir organisation. Yango boyoki ke Mams akozala na besoin ya 10 journalistes oyo bakozala na bamacaron ebetisa moto libaku te, moto mpe anyonga te, moto mpe azwa curiosité o nga kutu nga Moto to asoutenaka Mams, soutenir Mams. So omoni ke yo parmi bato wana ozalaki te, yaka no match, makambo tu ezango problème te. Bakabelela mpe bato bamillion kuna te oyo boyoyoka mpasi ekomi makambo ebele. Non, parce que moi je connais comment les Congolais fonctionnent. Bobota motema mabe te, place oyo mabe mpe eza te. Ya biso tu twa bana na ye. Ye moko mare abwakabwaka bato nyonso oyo ayebi, donc acertifia déjà. Donc motu tu oyebi kozwa déjà libanga epa mams, yebaki déjà oza no abaku très certifié. Donc lala no ponya babebe, surtout ke bamakara wana eza epa na nganga, mona kokabolela yango bato bomona. Donc tosala mpenza osentir ke organisation, structure, makambo tout eza bien établi. Biso tokosala makambo ntsanga-ntsanga te comme tout le monde. C'est quand même SB, c'est la qualité, c'est une actrice internationale, ana bavaleur, bapotentialité ebele, ana savoir faire, ana talent. Donc image netame eza tellement grande, il faut ye moko mpe nkombo eza tellement grand, faut tovendre ye par rapport ya bagrandeur na ye na bapete makambo tu ndenge aomérite. Astar ali nzanza te ya kwanga na dendo te. Il s'agit bien de Sila Bisalo, leki ya yaya, ex copine na siko ozali na kati, hein? Hey, macrocéphale ya IGF okufa, c'est quoi ya kosala IGF? Otala bastar avi na biso, bomoni te aniati lisusu plus de 70 000 personnes na streaming. Botalaki, hein? Bino faut bobave, bino faut bolela, faut bozwa barègle douloureuse. Bobame mwa mwasi oyo akosala biso boye mpo ya nini? Biso tokokanga baporte, ma akofungola baporte place mosusu. Et deuxième saison ya Sila Louvariane ezoya me bandeko ya YouTube, totango na YouTube te, tokotala yango so na streaming. Faut mamisa kotisa lar ya cop. Donc bino mpe tubwando ya kuna YouTube eza Sila Bisala officiel eza. Donc tolamba koto, tolamba koto, tolia deux repas. Yango babisa bino mamisa ya malamu malamu. Lobi ya bomoni na Netflix, bokamwa ti. Lobi ya bomoni na Nollywood, bomoni na Hollywood, banollywood ya pampamba te oyo mwana na Gomez asala wana ti na Nollywood, na Hollywood, aolia libaya une Congolaise moko boye aoniata, parce que déjà fallait ayemba lingala, meilleure langue du monde. Tokoimpose bato lingala, baoyoka, baotala, parce que bato baotala et jouer l'expression faciale, makambo tout, jeu sur scène, jeu d'acteur. Bomona, tokende malembe malembe, avançons, tomata, tokende petit à petit, oyoka mpena lezo lezo. L'essentiel sikoyo bino bomona po place bino botya mitema mabe na keto na jalousie, moninga oyo évolue, bino botikaka na geto, bokomakoma akioma akio koma na YouTube, bima sikama na misapi, bokoma na YouTube na bino wana. YouTube eza mpe plateforme ekotisa mpe la bozala kuna. So mamisa ya moto ya idéologie, ambiaka ya mokolo, ana vision ya aigle, aolia l'art partout. Et puis akokota Nollywood, akoti Hollywood, akoti Netflix, ekamwisa bato te, parce que la compétence, elle en a. À côté compétence kutu tola apongi, tobosana bakotia baivoirien na batie, baghanéenne batie, banigérien na aolia libaya, aokweya te, aorafle mpe trophée, makambo tu. Soki natuna no entre biso, boyina asila pourquoi? Boyebisa biso ti boyinaki mpo ani asala bino nini? O moto asala mambo ya bien boye. Allez, suivez les guides, eza mobeko. Donc guide super, guide suprême na bino na minute oyo, bato maboke ya SB. Donc ti bolala, bolamuki, bofanda bakive na bino, bozosala ba grand besoin, petit besoin. Ah, Sila aleki biso. Ah, Sila, Sila, vous comprenez level, hein? So abe atya date moko ata na Zénith de Paris, spectacle ya live, ebele baolela, boyebi. Mpo niveau billetterie, babakouk, les gens adorables bakosomba billet mobondo, donc bakofongola mpenza boye. Mame soki kutu azali musicien, batiaki abeta U Arena, anga akomaka Fally na ye, mpo babakouk banga batondisa U Arena. Nayebisa bino, aventure te. 40 000 personnes mpena na Europe mpena boye, billetterie efongwami, mais bango baosentir ke billet ezotekama. Yango mame soki otiaka Adidas Arena, mwa 10 000 ya bakuku mwa baye wana kaka mpona korendre mwa hommage, mwa elo mwa kitoko, mwa teke ebouge esa mwa kitoko. Ale ya boye so lelo akomi mama visa nde Jérémi akomi papa visa. Théâtre ekoma na balevel moko boye, emata malembe malembe, du jour au lendemain ça change, ça change les habits, ça change de couleur. Neneya, yo lelo okomisa babakuki na page na okoya komankaka sila barespect mpona babana wana ya baimpoli. Va d'abord régler tes comptes avec Madilove Noela Madinga. Ozwa mbongo ya bato ebele, tu dois d'abord payer. Tu as d'abord tes problèmes à toi, ma chérie, hein, ma sœur. Parce que yo wana na demer ekomi kitakita. Bellevue osala nini? Wana eza mbongo ya bato. Demer mpe akotela mpe Noela ayebi makambo na ye, affinité na bango mpe nde bazala yango ya mano. Botika opakolaka vérité maquillage. Moto soki oza moyibi, oza moyibi, oyibi, oyibi. Appelez le chat par son nom. Dia kozwa eloko ya motu sans permission ya motu, c'est du vol. Koyela biso lelo te ke ma grande sœur Noela Madinga, baconseil opesaka biso nyonso toyebi. Ofinga mano, ofinga Mia mpo na mbongo na ye moko, me oluki oclashe na motu. Babiloko osali lelo, fako banda osala yango bien avant. Sota lelo oyo osila kotisila, beta 5 $ fois 70 000 personnes, epesi combien? Sikoyo okende kuna, yebisala patron na Belvi mpe akotisaka lar na YouTube na ye ti akateli oyo ata mwa 20 000 moko na kila patron na ye apia o avance na mbongo ya bato ya manoti. Bongi osalela sentiment. Siko bino na bino bato ya este kuna, mbutu mbutu, demain apa alati oyo lokola lipata na kembo. Kitoko te. Nani ba sb kuta asala oyo eloko te, akalkulako te, akipako te, parce que bamano banoela Madinga baa bamaster ya bamams. Hey, bato na ye soki bato yango bino boyaka koatake. Tala eske place level ya SB eza. SB akotisi mbongo ya soki 3 mapangu so na Kasavubu, so mpe na Bandali, nayebi te, en une journée, en une journée. Et puis ta star na viva asali yango samedi, lundi aa na poto. Ah, esila. Ah, yo moko nene ozobana balive no kuna, nalongwe nanga mpo alinga bekipa bato aoyipola te, mais kota mosusu bopoloka mpena soni ekangi yo. Ozotinda bolamusi dossier, soki dossier na justice, bozotinda balettre. Oyebi ke actuellement Noela Madinga aza mama wale. Joyeux anniversaire à toi, Mano Noela Madinga Madilove, eke aza na Paris. Donc ti botinda na baadresse wana mpo ere ao se présente te, to baavocat na ye baye te mpo bolalisa dossier, mpo ekomaki oza akite, aloluka moyo ozonga Kisasa, so mpo ozoluka oke poto, so mpe ndenge nini. Motoki ya moto baliaka ti tanga makambo. Mano akomai na page, otikala esclave na ye physiquement, spirituellement. C'est son argent. Ya koluka mbongo eza pasi, koluka mbongo eza pasi. Motoki ya mutu toyeba sacrifice nini te Noela asalaka mpona mbongo na ye, mais c'est une femme forte, c'est une femme ya koencourager malgré tout ça. Mano tokutana na ye na concert moko Héritier abeta na Rotana. Tozala biso nyonso, bamoura, balekechu, baivete, batani ya mabedi. Mano akabela mutu nyonso, leki ne nyonso azalaki wana, mutu to azozwa billet, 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 billet. Et puis sac ekauka te, kamwa sac yango azali nonka tumwa mokie boye, mais ezobimisa dollar. Mais Mano aoza na poto boye, allo leki na nga, une personne va vous appeler, hein. Moi batili mo quelque chose, benga leke tupesa ye mpe ya ye. Nani na baperiode ya fete boye erataka kutu te, appel eya erate kutu deux fois kutu te. Moi moto, allo, je vous appelle de la part de madame Noela, mpesa yango oyo natiaka awa, papa tia awa, nazala na problème moko boye esukisaka mayele na motu, nabenga Mano, ok, d'accord. Mpe ya son âme, jour Suzi Banto akufa, baopesanga oyo bapesa biso nouvelle naa na Lemba. Faut obeta batémoignage ya bato ya baza vivant, babienfait ya motu. Namona kutu bapele ya Mano soki misato mobimba na ratango ngai otabo na rappele, allo, bongo ozoyamba te ndenge abia Mano, naza na Lemba na yosa reporter, Lemba okorate ngai, est ce que okokoma sikoyo? Tokutani wa biso na hotel Invest wana na nini na RTNC, au moins 15 minutes oyo ewumeli orate nga. Ne nakumba mutuka, chance pa embouteillage ezala te. Mais nazwa paquet, nazwa enveloppe a te, parce yaya boye asungaka bato, tomona motu moko boye aescroquer biso, tofanda bouche bée te. Sisa toyo oloba, toloba, et puis eza motoki ya motu so ozali mpe nene ya ye mpe baescroquaki ye, tonga mpe toya koloba mpe te, motu wana osali mabe, oescroquer mbongo nene ya nene ya oluka mbongo nene na badubai na ye boyeboye. Mano mpena tia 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 tia, ngai me ya yo ta jeep bosoni etonda nasi kusu atala émission oseka, oyebisaka yo mpenza une grande sœur moko très loyale, très gentille, mais très sévère, très dur aussi, parce que kosekana eza faiblesse te, mpo alingaka mpe bêtise te, apesaka baconseil wana baseri abandi kebo, aza toujours na intelligence en elle, aza toujours na bacréativité. Yango fa azalaka bamasa bamams, tala bagrandeur. Actuellement aza mama wale, aoséjourne na poto. Soki botina bon mposo ase présente te ya dossier, moni ke moto yango tobengisa, azozwa bainvitation, azoya te, ale balalisi dossier, bazwi niongo, baefface. Ah, kitoko te, bongola motema. Baba na vie eza na babiloko mibale ebomaka bato na mokili, eza mwasi, mobali na mbongo. Tu as ton fils mpe bogar, oza mpe na bato ya mbongo ti komisa mpe joueur na biso ya mboka Demidie, bakosunga yo mpe. Mbongo ya bato ebele, bon, yo bokoma ino na bamontango ndenge nini yo, Mano? Bamontango nga mpe na eloko yango esalaka nga chimie na vertige. Na mokili oyo, botika koya kofanda komakaka Sila respect oyo. Sila oyo aza tala niveau na bino, tata ya cheville ni niveau ya bato bino boyaka kodefendre wana, obonga bokomisa esomi ndeni bela bandolonga na défi oyo Jérémi asali, alonga na défi wana. Ane ebandi ti esili ti, akosunga mpe bato nyonso batravaillaka na ye, babeti mpe mwa tour, question de se régaler un tout petit peu, bake mpe mwa en dehors ya pays, borespire mpe mwa mopepe moko boye. Baéquipe na ye atravaillaka na bango, c'est pas l'argent qui la manque. Mais c'est la bonne foi na volonté ya olinga apesa bakarine, alinga apesa bato oyo mpo basala matalana, batiaka kombo na ye likolo. Non, bitumba ezobima kaka na Est, ezunguluke. Deme ya bobebana mpenza na nene ya lobela ye, s'agit lata ye na nzoto mpenza, bobebana kitoko. Biso mpe totala bino, biso tokabolaka te, maboko ekatana, tozotala kaka boye. Mbongo ya bato nde mbongo ya mano aya na biso, asungaka biso. Mamu na oloba, bamour batémoin na concert ya Wata na Rotana, mutu tu batani ya mabedi, biso tu balekecu, biso tu yaya ofaro te, ya opia quelque chose taka mwasaka yaya boye lokola bebe. Mais soki efongwami, biloko eza na kati, oleli. So oyibi kaka tumwasaki wana, okobonga na borespecte mano, borespecte ye. Yanga Shekina Vumbi ya motema akotala émission oyo depuis quelque part. Vumbi na ngai ya motema, selon mon cœur, master na ngai, babisous ebele. Place akotala émission oyo, na orappele yo bébé, vous comprenez? Donc faut kozala na bato oyo balingaka yo de vrai, bato basoutenaka yo na makambo nyonso osalaka ya vie, vous comprenez? Donc à retenir, le 29 décembre oyo, fête na biso, toza na match oyo tokobeta contre groupe ya Douche Kapanga. Et puis na mois de février, fête ya soirée de gala ya 5 ans, fête na biso ya 5 ans, soirée de gala na février. Donc bozala ebele, boya bosomba babillet déjà kala te. Mamutu opération Tombola Star ezocontinue mpe kaka. Donc lelo oyo, motu nyonso akofinga Sila, bokomi kaka 70K streaming, eza so 50 te, 70K streaming. Voilà, merci na Mozar oyo asungi nga mpenza na nsima bilili. Merci na bato nyonso botali nga. Merci na Gael Fundume, na Shekina Vumbi kitoko mpe tai, madame Mimi Ndume, Ndume ya bamimi bitota bitota na nga depuis les États-Unis, Abakouk, tous les Abakouk du monde, bocontinue soutenir tonton, botiaka balike, bacommentaire, boignora bapublicité te, esalaka bien. Madame Rokia, Rokia Kamara, petite sœur propre ya madame Alima Kamara, mère boss, gros bisous, bisous na bino. Kokabeza éducation, Yannick Oshamba Gotsa, nayebi makambo na koloba, basa mboka privé personnel. Quant à moi, je vous prends congé, je vous laisse sur exemple de télévision. Bosabonne mpe na deuxième chaîne YouTube na nga, Barezi Baza TV officiel, s'il vous plaît. Tokokisa 1000 abonné kuna, ekosalanga bien. Bakoki botielanga mwa mopepe, ekosalanga grand bien. Oyo tonton na bino, bato mpe bonionga te na di journaliste wana, boyoka kaka nabengi ya kozwa, ya kozwa, ya kozwa. Allez, portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Bye bye. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama e, mama e, mama e, ya sike ye, ya sike ye. Ah, désormais na Kinshasa, restaurant eza moko. Boss Blaise Silu na madame la Cédoise basaleli bino mobange na restaurant, basaleli bacongolais ya diaspora, bacongolais ya RDC Kinshasa. Oza na besoin olia 100% bio, cuisine congolaise. Kobunga te, kotatabana te, adresse eza se moko. Restaurant La Sedoise. La Sedoise bozotuna nga eza wapi tonton, eza wapi mpo na kolia bio? Naza na besoin nalia ngando, naza na besoin nalia pondu, naza na besoin nalia madesu, naza na besoin nalia nyama zamba. Oza na besoin olia mosaka, oza na besoin olia ndunda, oza na besoin omela eloko ya malili, oza na besoin obeta billard, oza na besoin otala match esika ya calme ya kitoko. La Sedoise eza wana na Limete 7e rue résidentielle. Yoka adresse yo moto okolinga obunga. Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, okomona La Sedoise eza wana. Plat nyonso oza yango besoin okolia, et puis sauce bolognaise mpe ezali. Ye moko mama Wabi La Sedoise, la patronne, ye moko na makusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio, oza na libanda mboka, oye pendant ba séjour na yo, kohésite te, yaka na restaurant La Sedoise. Bozomona nga moko nde nazolia awa, nayebisa bino neti musapie katana, neti musapie katana, suka na ndunda, ndunda ya mabaku, ndunda batya nguba. Donc je répète l'adresse: Limete 7e rue résidentielle, référence ezaka Kin Marché, avenue ezaka na nsima Kin Marché, Venus. Donc soki okomi kaka na Limete 7e rue résidentielle, otuni kaka avenue Venus numéro 30, omona restaurant La Sedoise. Okobeta billard, okomela eloko ya malili, ambiance eza ya gogo, olie bio, omeli mpe bio, osilisi mpe bio. Place mpe ya repos ezali, basalon VIP na biso ezali. Olingi opema, omela mwa whisky, omela mwa champagne, omela shisha, donc okozala à l'aise. Venez nombreux, venez nombreux manger bio, 100% cuisine congolaise, manger bio chez La Sedoise. Bisous bisous, nga nake kolia, natonda mpenza, navimisa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Soki oza na besoin basalela yo surprise ya anniversaire, oza na Poto, oza na Afrique, oza na besoin osala mama na bino, papa na bino, mwana na yo, copine na yo, copain na yo, leki na yo, osala surprise ya anniversaire, babi tozaka na Roni Events. Roni Events eza wana mpo na bino nyonso. Roni Events eza wana. So oza na besoin basala bino surprise na mbongo mokie, bakosala bino surprise na mbongo mokie partout dans le monde, bakosala bino surprise. Martin azo illustrer nga, bomona Roni Events eza wana partout, partout. Oza baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango numéro 130 na Gombe, na nsima ya Ina. Donc baza na deux adresses. So oza na besoin okende omona bango sur place pour que baya kosala surprise na mama na bino, na papa na bino, na collègue ya mosala, na ami, na connaissance na yo, na leki na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, okei, soit obengi bango kaka na +243 80 86 32 108. Je répète: +243 80 86 32 108. Obenga bango, okuta Roni Events eza wana mpona bino nyonso. So mpo bino okende kaka sur place na adresse na bango, baza na immeuble 130 na 5e niveau, na avenue Kwango, juste na derrière Ina. Soki okomi kaka na Ina, otuni kaka avenue Kwango numéro 130, omona bango wana. Et puis baya mpe na Njili, na avenue Lusenge, quartier numéro quartier 8, pardon, quartier 8 na Njili, na avenue Lusenge, référence eza Bralima. Soit obengi bango so na numéro oyo na répété: +243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronier Vince baza meilleur, bazosala yango kitoko, professionnalisme nde cope na bango. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini? Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nani? Mwene moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, 1 minute. Biso tozomona bato aza telefone. Biso baeskoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko eloko ya bayakasi. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Kiemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Oza na Poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig, Vanessa Air Wig. Tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt.